Vraiment, eloko ya liboso, encore une fois de plus, napesa na kulutu na nga Ferre Gola le Padri Moyembi merci pour l'opportunité. C'est bien même, en tout cas, mais c'est un grand chanteur et ténor ya mboka na biso. Mpo na nga, une fois de plus, nalobi noni merci, félicitation mpona kotendre nga la main na opus na yo, parce que album eza ya biso te. Souhait na ngai eza mpena ke ezala scène moko inoubliable, ezala musique pena, musique au rendez-vous comme il se doit, rumba au rendez-vous. C'est-à-dire soki place wana saxo ebeta, grand prêtre Ferre Gola le Padri, to so place wana saxo ebeta, sala mpena mwa effort wana, saxo mpena nde ezala wana. C'est-à-dire faut bamona mpena rumba moko classique, rumba moko, comme on peut dire, neti ya symphonique. Vas-y, Mano. Merci. Va, va. Eloko akisaki bokao ye oyo ayebi, ayebi Diego Kao. Bino bana leo boyeba Diego Kao te. Diego Kao ye te, bapesi biso bayeba te. Oyo abwaka eloko ya mali yeyo Diego Kao. Natala image esalaka mpasi. Mpe luka pesi na yo te, nayebika epi omotala malamu, mpe luka pesi na yo ayebi na ngai ana viva, boluka ye ana viva. Parce que biso nde toyebi Vincent est bien, bato oyo batalaka ye na TV te, comprendre. Donc s'il vous plaît, le roi de la forêt aza petit na yo, visa c'est rien, yo mpenza ambassadeur de la paix. En tout cas, de son vivant, azalaki déjà moto ya bato, azalaki rancunier te, azalaki bien na batutu de gauche à droite, azalaki moto mpenza ya ba pas trop polémique, alingaki quand même place azali esengo ezala. Après bafaits oyo se réalisé mpona ye, nakokota mpena trop en détail te, parce que mpona valeur ya artiste. Personnel. On a du gaz et du Restaurant MK Royal, aux spécialités afro-congolaises. Situé au numéro 10 bis, avenue Descartes, à Limay-Brévannes, 94 450, à 10 minutes de la gare de Villeneuve-Saint-Georges. Ouverture tous les vendredis, samedis et dimanches, de 14h à 1h du matin. Pour un repas convivial, dans une ambiance musicale bien tamisée, rendez-vous au restaurant MK Royal. Réservez votre table au 07 53 61 01 03 ou au 07 58 11 10 72 pour l'organisation de votre événement bien privatisé, baptême, anniversaire ou autre surprise. Bienvenue à la table de Michel Combe, Aigle Royal, royalement vôtre. Amoureux de la culture, amoureux de l'information plaisir à la source, vous êtes à la bonne adresse. Ici, c'est Congo Révolution News avec Michel Combe, Aigle Royal, encadré des sorciers. Et derrière toutes les caméras, derrière la manette, comme on dit dans notre jargon, Marno Tunga. Merci beaucoup, très cher ami, pour tout ce que tu fais pour l'avancement de cette émission. Merci également à vous tous qui nous suivez de partout. C'est à travers le numéro qui est affiché que vous avez la possibilité de nous joindre à tout moment, anytime, comme disent les anglophones. Vous pouvez rejoindre soit à travers le numéro que vous voyez là, ba message, ba suggestion, ainsi que ba soutien na bino. On en a besoin pour faire avancer ce travail. Merci beaucoup à vous tous qui nous suivez de partout. Et clin d'œil particulier à un ami qui me suit de loin. Merci par rapport à ses conseils, David Mombele, Motona Greco. Kosina Yuda, là, depuis quelque part, place au Talabiso, avec toute la bande, je te dis bien de bonnes choses. Na yo. Conseil, non, la tongo, le salenga, vraiment bien cher ami. Yo, et placement, bon, et outil. Donc, il y a un marathon. Pour ces appels, Moulaï. Merci beaucoup, David Mombele. Merci à vous tous, en tout cas, qui nous aimez. Mais c'est que tout le Rabino. Moi, je suis très heureux dans ce nouveau numéro de votre émission Décryptage de recevoir un ami, un artiste et musicien, un artiste digne de ce nom, avec un grand A avec lui. Quand même, nous aurons le temps plutôt de parler par rapport à l'actualité, par rapport à ce qui le concerne principalement. Il est là, il y a à boire et à manger, et puis il y a de la matière. Il est là avec nous. Il nous vient de très loin, en dépit de tout ce qu'il pouvait avoir comme emploi du temps. Mais il s'est donné quand même la peine de venir répondre à notre invitation parce que alingaka mpe bino, asalaka mpe na respect vis-à-vis na bino bafanatique mpe bamélomane na ye. Il est là avec nous, Julio Pavarotti Nelson pour les uns, pour les autres, Jules par-ci par-là, Eboa, Ya Ebo pour les autres. Je suis très heureux, hein, cher ami, en tout cas, bienvenue dans cette émission. En tout cas, merci, merci. Moi, je suis une fois de plus très ému d'être avec sur ce plateau. Décryptage, nous allons décrypter quand même certaines choses, C'est certaines news par rapport à la musique, par rapport à ma profession, par rapport à ce qui est dans le monde entier, ce qui se passe chez nous. Non, moi, je suis très heureux. Nayebi que passage général, déjà, ça fait énormément plaisir à beaucoup de gens. Par là, je vois Massalanga et Toussaint Ndombele. Le Bandombes, Toussaint Ndombele. C'est des partis. Masalanga Toussaint Ndombele. Bien des bonnes choses na yo. Danger. Na ba Kinshasa wana Masalanga Papi Saïd depuis Chen. Danger. Saïd, ya yo yango wana ekomi. Saïdora Ekomi. Et puis, il y a Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle, notre partenaire officiel de cette Ah, émission. Kokende bela na parfaite La condition condition. pena ya kitoko. Et puis, Andy Iris, la bière expérimentée, de là où tu nous suis, na Simplon, wana, bien de bonnes choses na yo. Pavarotti, il y a tout au début comme ça, yo bandi na banani. Tout ça, non, à Miss Gel. Hein? Ouais, non, na banani. Tout bandi, eza la Miss Gel. To Na bana. ba oya yo nanu, ba oya yo bazotolo, oyo bamoni na elongi no. En tout cas, voilà, nde napesi bato A nyonso. Miss Gel nanu no. Hein? A Miss Gel, eza no a Miss Gel. De toyemba. Te, obandi a Miss Gel, okobanda nango a Miss Gel et puis otandi ba oya yo mwa 2 3 4 na Ah, ndibani. to donc napesi fena bato to bazo je salue mon papa Jean-Pierre Nzao depuis et ma maman Marie-Pauline depuis Caroline du Nord Charlotte. Et puis j'oublie pas de saluer un ami qui m'est trop cher, qui est Eric Maillet, l'homme de Champagne, notre autorité morale. Et na ngai Tchétché Lamborghini depuis Champagne. Patrick Chava Malanda depuis Champagne, sœur na nga Chantel Selepa depuis Chicago, et puis nabosani te ndeke ya monene Julie Vano Ombemboa na Washington DC. Et puis nabosani te napesi vieux na ngai tous pepele ya Mbetolo ya mama Emeline Nzemba. Et puis j'oublie pas un ami, un frère qui a toujours été avec moi na batanio, surtout David Mombele Kosi na Yuda ye agrocommande, ye mutu alakisa so greco. Donc professionnel yango napesi mbote. Puis Francis Yembe, mon jeune frère, place ozali, ba mbote, voilà quoi. Merci na yo, Pavarotti. Et puis moi, je voudrais très rapidement, tout au début comme ça, na souhaiter plein de bonnes choses à mon ami depuis les États-Unis, Edwin Luzolo. Yo yebi tonton Edwin Luzolo, il y a des bonnes choses na yo depuis les États-Unis, Faïd Mobima, Madame Bapeti Batutu. Et puis comme ça fait bambote ba master tout, hein, Freddy Nyembo Bondo, ba master tout en tout cas, Jean-Louis Mbanga, plein de bonnes choses na bino. Pavarotti, hein, tozonga na biso na. Wanza kaka tosala na amuse-bouche, hein. Ouais. Alors wana pesaki yo ballon, ozongiselinga. Bien. Moi, Dada, vite fait. Danger. D'abord, moi, je voudrais tout au début comme ça, na présenter ba condoléances parce que biso na bien toza ba Toza bacompagnon d'élite, hein. C'est-à-dire totambolaka, tozalaka parallèle te, tokendaka pena ensemble na bino. Soki boza bien, so toza bien, so boza affecté, so mpe toza affecté. Quand je dis beau, c'est-à-dire bino baartiste na monde artistique. Bouti koperdre moko ya baicône ya art dramatique ya mboka na biso, je cite monsieur Gianni Fay, azalaki aîné na biso, tozalaki ne toujours dans la bonne humeur, aza lisusu te. D'abord mes condoléances par rapport na yango et puis yo yambaki wana ndenge. Ah, wana mpena nalongoli ekoti mpo aki mpena pire tondo tonga ebele quoi. Donc dernièrement ti bandosala émission na David, na émission mpe balisalaka na MS, nazalaki sur place. Donc vieux na nga Mobutu Lwambo. Franco. Franco akwei kaka boye. Mais biso omoni, les erreurs des autres eza correction mpona biso totikali. Vraiment un géant amonani kaki géant parce que kokweya na ye elamusi mokili na niveau moko inédit. C'est-à-dire que ngai nakozwa nano ele Papa Wemba ya bato ya théâtre quoi. Il fallait que mpo boyeba grandeur ya moto, fallait ta mosusu moto azala te. Peut-être bato bakoko négliger être humain, ako négliger proche na ye, prochain na ye. Ntango moto aza te, bocomprendre ce qui était la personne, ce qu'il valait vraiment. Paix à son âme, na famille mobimba. Napesi Lasconi Fai, mwana na ya liboso, napesi na présente ba mes condoléances. Sœur na nga Mao, ye mpena ayebi nga banda mpena basalongo. Donc ye moko ayebi pato ebe na salongo wana toza nanu mpe bapeti. Napesi ba présente ba mes condoléances. Petite sœur na biso Viviane atalaki mpe alelaki. En tout cas dans son ensemble ya baartiste comédien nyonso na bamusicien, vraiment. Lwambo akei, mais tocomprendre ke Lwambo aza kaka, po tozala na ye na bafilms na ye, na bagag na ye, na nyonso oyo atikaki koréaliser de son vivant. Mais sikoyo mo place bayebaka valeur ya motu ntango akwei. Donc ndeko na nga 2 minutes, Amisi leader, Maxime Bondowe, en tout cas na présenter bino ba mes condoléances ensemble. Vraiment, biso tout toza affecté, biso tout toperdre. Ye azalaki motu ya bato tout. Donc na côté théâtre, na présenter ladi Esobe mpe moto aza na biso awa, napesi présenter ba mes condoléances. En tout cas, ye mpena ezalaki ye. Donc Dadi Dikambala, Apo Firenze, donc bango bandozanga biso, bandozanga na biso te na la zamba. Donc bazalaki na biso partout, ndule pa ndule rep. Donc bon, voilà quoi, viake. Mais ye moko atiki biso conseil oyo tokoki kotala, tokolanda, tomikebisa kaka. Tout ce qui lui est arrivé avec tout ce qui s'ensuit. Parce qu'en fait, de son vivant, et puis tout ce qui s'ensuit après, ils ont enseigné yo nini? Parce que tout le détail. Mais yo, ils ont. En tout cas, de son vivant, azalaki déjà moto ya bato, azalaki rancunier te, azalaki bien na bato tout, de gauche à droite. Azalaki moto pene ya ba pas trop polémique, alingaki quand même place azali esengo ezala. Après bafaits oyo se réalisé mpona ye, nakokota mpena trop en détail te, parce que mpona valeur ya artiste. Mais vraiment, mais à servir na biso comme livre. Alors baécrivain, bato bakomaka, bakoki kokoma mpe mpona eservir de leçon na bagénération future, tu vois. Akei, mais bafaits mosusu eyelaka biso ti on peut perdre la vie, mais parcours esali ke operdre vie wana, peut-être faut ekomama, faut etikala mpo eservir bato de leçon, comme des conseils, comme soki faut ya kolanda, bolandi, soki ya kolanda te, boéviter. Alors que faut mutu na vie, faut olinga koliaka na sani no moko. Olinga sani eza ya motu moyo, olingaka oya koliaka na sani wana, ta mosusu quantité moto ando olia ezalaki mokie, aotonda te, moyaka kotia ekaka. Peut pourtant ta mosusu epa na bino ota déjà kolia. Bato bacomprendre mamu nalobi. Neti ngai nazwi yango sincèrement, olobi eloko moko profond. Mambo olobi, c'est vraiment profond, eza, c'est philosophique en même temps. Po moto akota, il faut percer makambo oyo olobi. Bandela yango, et puis totika yango kaka bongo, bandela yango, tika yango mpe kaka bongo. En tout cas, nde eza boye, motu na motu faut aliaka na sani na ye. Ntango omoni sani ya moninga, ta mosusu biloko yango moto akolia akotonda te, oya kotia ekaka te, ta mosusu epa na yo to epa na bino so oliaki déjà. C'est-à-dire que baoyo baza ya kocomprendre, bacomprendre, parce que naza quand même na respect na artiste, respect na ye, respect na famille na ye, respect na entourage na ye. Baoyo balobaka tout haut, baloba. Biso tolobaka tout bas, tosalaka, tozalaka na tout bas na biso. Footballeur balelaka ye na badada na banini. Yo oza moto ya mongongo, lela artiste na lela grand frère na biso à travers ta voix, par tout ce qui te viendra à l'esprit. Adieu, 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 adieu Fai, adieu, adieu Jani Lwambo Makiadi ya bacomédien. Ye wana tiki biso subitement, brusquement. Aliwa elaki te, eyebanaki te, tokokabwana lelo. Jani Fai ake na ye o mboka bawa. Adieu, adieu Jani, adieu, adieu Fai, adieu, adieu Mobutu ya comédie ya dramatique. Atiki biso baconseils na yo, tokolanda bambeba na yo, tobwaka na mai. Me oleki esika ozalaki artiste monene, icône ya théâtre congolais. Adieu Fai Jani. Je crois nde na toloba awa, c'est-à-dire balelaka footballeur kaka na ballon, artiste balelaki mpe kaka na art. Yango omoni Papa Lotia, arme na ye oyo atambolaka nango partout eza kaka mongongo na ye. Abela na ye malaria, problème eza te, mais angine te. Danger. So bwaki sikama, bwaka ata sikama. Bwaka ata sikama. Mais Angine. Eh, tika. Non, d'abord, merci par rapport à l'improvisation. Et puis, bandeko baotala biso de partout. Les gens voudraient également comprendre comment est-ce que toujours évolué dans la sphère artistique lelo. Lelo, quand on regarde notre musique, et boa, d'abord, yo, ozotia na diapason nini? Ça avance, ça stagne, ou bien ça régresse? Au stade actuel lelo neti osolo. Voilà, na stade actuel, ma musique quand même faut ezalaki na mwa ebandaki mwa kostagner moke, bien que bason yando percé, mais ntango mosusu bason ezo percé, mais ezala accompagné te na physique. Mais actuellement, son na physique eza accompagné, donc musique ezwi quand même, c'est boosté moins par rapport à 5, 7, 6 ans passés. Musique s'est boosté, ouverture payé mwa makasi, donc ça va quoi. Actuellement, ça va quoi. Musique ekomi ozonga na petit à petit. C'est vrai que tokomaki na mwa towana mwa retard moke na banigérien mwa banini, mais en tout cas tobandi korattraper bango avec les efforts de tout le monde. Tobandi déjà kopusana pembeni ya podium na biso. Kopusana eza bien, ezosala mpe biso bien, mais l'industrie en tout cas, na business wana ya côté musical, bato il faut bacomprendre que eza industrie moko très lucrative, c'est-à-dire ya place oyo esengaka investissement ya beaucoup de moyens, parce que badividende nango mpe ezalaka mpena mo ebele, ebotaka mpe retour ya bien. Faut kotia nde komiser. Lelo baproducteur congolais, nayebi te soki baza so wapi. Producteur au vrai sens du terme ya teke ya masa moko boye na bon bavaloti ya eloko oza master na ngai, nazwi place moko boye, soirée moko boye, totie lokola totekaka bière 2 euro, totie bière 5 euro, ba 1 ya yo, ba 2 wana likolo ya nga. Tu vois, wana eza ye bamatch amicaux. Quand on dit producteur, c'est-à-dire un vrai producteur atie mpena mbongo, atie bamoyen et puis azoza badividende nango. Ere otala sikoyo monde wana ya production congolaise. Bah non, déjà na Congo tozalaka na problème ya baproducteur, hein. Tozalaka na, les gens n'investissent pas na art mpenza. Bainvestisaka ata mosusu na loketo, bazoinvestir mpese na loketo quoi. Lelo bainvestir mpena na art, parce que la plupart ya baproducteur mona babimaka kaka hein, Afrique de l'Ouest. Biso moko ndire bato yango balingaka musique, mais bafinansaka musique te. Bacongolais, soki tozali baproducteur congolais mpena po tokoloba peut-être basérie badiego bazalaki, mais fallait fa azala mpe kaka ye moko, tu vois. Donc lelo peut-être ke nayebi te soki société nango ezoévolue ndeni. Bayamen Kaba, actuellement ye baza so na monde ya production te. C'est-à-dire que bacongolais na mboka mpe esinvestir na art, parce que to quand même bamusicien, omoni bajoueur ba vouloir nga te mo bajoueur ti bwaki ebeta, bazwi likonda te, bakosilika mpe bapoli na bango, bapolisi. Mbongo moke, bale moke. Ndenge eloba nde oloba vie nanga emeka mamale, nakolelisa mpe mboka mobimba. Mais biso mwa omona bino osala effort, okangaki mwa 10 000, 15 000 na yo wana, choix te. Faut réaliser, faut ozala toujours na actualité, ozala wana, ozala toujours na combat. Donc du coup, ministère ya culture faut oyeba mpe kogérer art, bayeba kofinancer baorchestre, kofinancer bajeune artiste, parce que musique nde ekende, baorchestre bando ozala nango, mais ekozala mpena su te ndenge ezalaki kala, mpo kofuta bato ezalaka nango mpena te na musique yango. Donc ekomaka mpenza ta mosusu bosololi na bato, motangila bosali motangila, et puis après cope esili, moto abulangani, hein, parce que ti ekokoma ntango mpenza baétat de droit nango, baétat de droit ya solo ekoya, biso ebele bapatron ebele tokokangama. Bino moko mpe baartiste. Nayebi soki batali baétat de droit ya musique, sikoyo état de droit evandi, mais beaucoup de patrons tokokangama. Bachef d'entreprise. Bino moko bakolo musique nde babaka le sport aux sportifs, l'art aux artistes. Bapesi nini plateforme mobimba ya badroit d'auteur, bapesi baartiste ta nde baobi koto président Nyosh, koto oyo. Moni kope yango, omona motu moko aza agent, aza cadre, mais aza susu moto aza ne susu affilié na société mosusu, mais azosala na société nationale ya mboka. Eza tellement drôle, eza complexe. Mambo eleka kuna, oyoka kaka motu nga motala vieux Redi abi bafutinga, me nayebi te bafutinga na album nini. Donc na comprendre te, babi baliquide Soneka. Soneka eke na liquidation, même moto asala vocal esala succès te na mokili, azwi mbongo koleka moto asala baœuvre, hein? Donc mutu osali mpe na moto na ta mosusu na carrière na ye. Aloba nde mingi, comprend? Aloba nde mingi, mais asala presque rien. Mais comment azwi mbongo koleka mama Mbila Bel? Aza na bachef d'œuvre. Comment azwi mbongo koleka ata mosusu famille ya Lwambo to famille soki ya Boselo Ike, Bokelo Isenge? Donc eza drôle. Donc moto moko ya makelele kaka, babangi moto ya makelele ke moto aza na baœuvre au détriment, mpo abengi bakende ofingi na TV. Noki bato balela kuna, oco moko batiaka makelele mingi, bapesi 50 000. Ah, jana ipare abetaka drum. Tika otonga Drisha. Tika kotonga Drisha. Na groupe wana, Drisha nde tozalaka ancien drummer. Wapi, na groupe wapi? Na groupe oyo baoselika. Te, ya chanteur. Adrisha chanteur. Adrisha aza Aza chanteur, nga nayebi ye, abeta drum. Aza drummer. Non, ngai biango te, nga nayebi ye chanteur mpo nayeba na album ne moko. Si, mais si abeta album. Nga nayemba, nga nayebi ko te abeta drum. Azalaki drummer ya Emene, abeta. Ah, donc nayebi te, nga nayebi ke drummer. Emene na Stade de Martyr, tala drummer na nsima. Ye Juju. Te, batu bave Juju kala, mpo ba Yves Tsomba ye oyo après, mais Stade de Martyr ya Emene. Nga mpe na ntuka abeta drum na Stade de Martyr, Emene ya Adriche. Ezaka ye? Ah te, eza ye te. Nga nalingi okende boye na boye te, nga nayemba mwa mobimba. Te, bon, wana vie na nga, nayebi ke aza chanteur. Nga nati oyeba te ke azala drummer. Si, akoma chanteur. Akoma nde chanteur après. Ouais. Ah non, nga tuka nayebi na époque ya chanteur. Histoire eza molai. Continue na paraphrasaki yo. Omona kaka motu moko boye o azwi 20 000. Ah, mais nabi mbongo ekabolami, bato bazoswana, nabi ah. Oyela mpe na babendo son number one ya beya. Te, apachaki mabe number one. Ye moni aza judaïste. Pachaki mabe. Mpena esala ye mpasi fort. Partage non équitable wana basali wana, mbongo tocomprendre te. Bon, de toutes façons, gouvernement moni, l'état père mo boye, ntango ekomaka era bacampagne, bazoyeba biso, basatia mpena série côté wana. Po omoni koleka na TV, moto oyo okende na badroit no, ekomofinga su bato, ça n'est pas de sens. Moto faut mériter na badroit na ye oyo ezokorevenir na ye. Bon, et puis voilà quoi. Et puis batiala mpe ta baplateforme ebele ebele ebele, baindustrie eselema mpona vente ya musique na biso to na population ebele. Papa, est ce que okondimake tozaka na, à part tolongoli Gims, tolongoli bana na bamasa oyo basala cope koto, moto ateka million te na Congo? Ok, Congo yango moko ekoteka million. Congo, so tozwi kaka communauté na biso na niveau ka ya Europe. Comme les Nigérians, ils vendent chez eux kaka. Mais bakomaka na mbongo nanu, bakontaka nanu. Motango babaka musique locale, musique nyonso ebandaka nanu local. Localement okomi fort, après obimi libanda. Konginda ya solo ezalaka fo nginda nano epai na bino. So tokomolanda yango nde tolandaka yango na baEurope na bani. Ntango mpe bakombata basilikaki awa, kope ekomi su kilo. Angola efungwamaki. Angola susu babeta yango su bombe. Angola mpe kuna film. Angola ekomi, Angola mbo loko bakangi kote kuna, bacura mboma bakangi kote kuna. Bon, soit eza te na bamaître Garu, nasali place azali maître Garu. Tout puissant, maître Garu. Tout puissant, napesi place aza. Donc siko ntango bakangi kote kuna basusu, Angola efuli, Angola susu grenade. Chute libre. Chute libre, santi mpena na bango mo bato ya kolo Angola mpena. Brésil etondi, Paris etondi, po Angola déverser bato ebele kote oyo. Donc c'est ça quoi. Donc franchement. Makambo ya minene, papa Lutia, toseka mpe ntongo masolo. Et puis moi, je voudrais très rapidement na tenelo mo elinga na esprit bino na Wenge, bozala na problème nini, papa Lutia? Ata tovandi calme te, ngako nasepeli, namoni. Te te, faut toswanaka bongo. Ezela yo anticipe makambo na nga ndeni. Te, wana le tout puissant maître Garou. Ah, Garou wana moto na biso totie esala. Donc wana ya pale, nga nalingi natuna question na nga, je suis clair avec ça. Papa Lutia, namoni baleki na yo mpe oyo barespectaka yo mpe. Voilà, je vois maître Fabregas na Déplique bazongani, ambiance ezongi. Babebanaki? Si, bazalaki en bon terme te, bato to bayebi yango, nazo invente eloko te. Bazongani lelo. Basekwa na Rien à voir, Wazeka Rambo abetaki orchestre moko te, abeti orchestre moko te. Wazeka oncle na nga, ve Rambo père na ngai. Voilà, so nga sona parler bango siko baleki na yo, babeta mpe ensemble, baumeli ensemble, lelo bazongani na en bon terme, esali bien. Mais au moment où bango bazongani, moi je voudrais que yo o. Oyo éclaircir eloko wana, parce que nayambaka yo première fois na émission na nga. Ngambu natunaka question wana, natunaka yo par rapport à bamaster mosusu, batade balobeso, le Diego et tout. Réponse na yo ezalaki claire. Bandeko, bokota na playlist na biso ya Congo Révolution, bomona première émission nayambaki Pavalotti ya nga nde natunaki question wana. Réponse na yo ezalaki ke non, si Dieu le veut, dans kala te tokozala na eboa awa na nani na lobeso awa na ndenge ya mikili. Oboyaki kopesa badétail, obikaka masolo eza en cours, kala te tozala na ye awa, Nzambe akosala. Mais qu'est-ce qui fait que ya lobeso aye akomi ole tomona bino soudé comme ndenge ezalaki nango au départ? Mais c'est fait que na bainformation nango eza ke lobeso azodéployer comportement na yo. Paraît-il que yo ozotonga ye, ozoloba mabe na ye par-ci par-là. Nangi kuna kombo ya motu na ngai Ilele, ministre Cambodge, nakomba Cambodge ebimi. Wana master na nga mpena ya makambo ebele, donc nasala ne makambo ebele koleka bato babeta nde na Quartier Latin. Makambo, je te salue, frère frangin. Wana mpena master na nga Ilele de Cambodge. Ilele ebimi na kati kuna, soit comme quoi bozotonga lobeso. Qu'est-ce qui se passe? Tokotonga nde nini? Kotonga ye, kotonga na ndenge ya bien te. Est ce que nga mpena nakokóma na bapoint wana? Moi, je ne suis pas ceux qui n'a pas leur langue dans la poche. Mais nga nazala na langue na nga na poche, donc subitement eza très difficile na moto ya compassion, nga kocompatir quand même na badifficulté ya bato, parce que nayebi epai touti, epai tokende, toyebi te. Naza na problème ata soki moke te na lobeso. Lobeso, nga mpe nayokaka nde yo oyoki, mais à ce que tokutana na dernièrement, il y a deux, non, semaine passée, tokutani na ye, tosuli na biso autrement ya ba ouï-dire ya oyo elobami na gauche, ekendaki boye. Moni ngai na ntango wana te, je ne fais que souhaiter le bonheur mpona bamaster tout, bamaster tout to galerie na bango ensemble na epai tozalaki pa vie na biso ntsone. Donc quand je vois quelqu'un émerger, ça me fait du bien, parce que on ne sait jamais, demain mwana na nga mpe akoleka na nzela lobeso, lobeso akosunga ye, akoleka na nzela héritier akosunga ye, akoleka na nzela ya brigade akosunga ye, nzela ya selo, ainsi de suite, tu vois. Donc de même que kokabwana nga namona yango eza faiblesse aussi longtemps que soki ezo apporter nango eloko te. Peut-être plus toza uni, tokoki kosala mpe son moko boye elesi biso. Plus nous nous croyons que on est grand, c'est plus que ntango tozosolola na bachance ebele, puisque tozotya mwa babiloko moko ezanga ntina na avant plan, plus tozoelwane bachance na côté na biso. Donc nga ya tigre ya déjà motu moko nayebi ke ye azalaka na monoko nde na poche te. Aselika, azala frustré. Non, mais en fait ayokaki bamakambo moko boye, alors nga nayebi oza genre na yo te. Te. Na émission na nga osouhaitaki kutu azoya. Yango nabi kaka, c'est comme si on allait réveiller un chat qui dort, comprendre? Donc totika mamusu eleka. Moi avec lui, tozalaki liboso ya Masidi, tozalaki na Patrik Masidi, tokutani comme coutumier, tolie sani moko, tu vois. Donc aza masa na ngai, ye ayebi ntango azalaki na Est, nga mpe nazalaki na Est, ayebi banzela toleki, babunagana, baituri. Donc aza guerrier combattant, donc toza na biso bien e nayebi ke bakozala mpe bien na ya poli, asala mpe tu bazala bien na ya poli, parce que aza vie na ye, aza vie na biso. En tout cas ngai naloba esto na problème te. Peut-être akozala na problème na baartiste mosusu, oye mpe ta mosusu azalaki un peu réticent mpa na ngai, na mosusu nayebi te. Mais tant tokutani, Masida atémoin, toliesani moko, toseki, abandisi kobeta bahistoire kaka tobetaka. Donc c'est-à-dire peut-être mosusu tu peux être mal compris. Moi ta tosala baémission, oko aborder sujet master, mais peut-être mosusu acomprendre mabe to bato balandaka landaka biso, excusez, batie mwa kisongisongi. Mais nayebi ke ngai na ye toza na problème te. Donc voilà quoi, donc toza bien. Bon, déplique na Pomba eza bien ndenge bayokani. Na maestro. Mais babebana nde lisu te, parce que omona, tomona mi na musique ya Congo, so boyokani, omona suka nango susu bobebani. Je ne peux que bango na souhaiter bango bazala na barespect mutuel, babende ebongaka kotongana. Ta bazongani wana, fo Fabrigas mpe abenda bato nde matoi, Deplick mpe abenda bato na ye matoi, parce que makambo yango oyo awutaka basongisongi, outaka kaka na kotongana, oyo alobi boye, oyo alobi boye, ale bato ya koto aleki. Parce que nga na en fait namona c'est comme si moto azalaka plus lésé ezalaka Deplick, d'après badire na ye. Avant même babanda kosolola, abenga ngai, mpo ngai na yaya baleki. Atuni nga: "Vieux, tala, ndeko na ngai na babi te, soki omoni ke aza na franc parler na yo, yo mpo oza franc parler na ye, pourquoi pas bosolola na bino, bobongisa? Boliaki fufu ensemble, botutaki pondu ensemble, tu vois, boliaki na sani ya mama Linda, tu vois. Donc bokomi déjà ba grand garçon, vous êtes des parents aujourd'hui, ça ne sert à rien boleka na TV bofinganaka, mais ezala quand même bénéfique ezala avantage mpo na bino. Donc yo gagner nango, ye mpe agagner nango. Et soki eza nango kaka na cadre ya loisir, ça ne vaut la peine. Mais c'est très bien, boza bandeko, boba bamaster, boyokana, esala mpe bien mpe mpona bamélomane na bino. Donc après nde komona kaka bavideo, bake kolia na malewa, bake balie koto oyo babi oyo mpenaki camaraderie ya 1800 ya kala ko. Donc c'est bien ben, na souhaité bango bonne chance. Et puis le 11, le 11, biso tokoya na biso. Okobeta mpe tour wana, parce que nga mokolo na bango, nga mokolo bango to nga mokolo na bango, comprendre? Fabregas, nga ya mokolo na ye. Deplick, na mokolo na ye. Lobeso, nga mokolo na ye. Mokolo na ye na ba ya ba âge na te, baza ya ngai. Comme alobaka neti soki ezalaki neti biloko, ezala biloko na ngai. Donc eza mpena famille na nga, donc sans tâche. Fabregas soki tosala kutu nzembo, me nake tu mpona kosala clip, ezwa problème. En tout cas nakenda, mais bon, namonaki baemploi du temps na ye cadré te, natiaka clip yango, totiango na suspens. Donc nasengaka ye kaka merci ndenge ayaki déjà na studio. Omoni, soki moto aye déjà na studio, ata boye nde kosala clip, déjà se atikaki son na ye. Seka balombo, clip yalaka te, ezalaki kaka nzembo. Déjà un premier pas a été fait. Vraiment, nasengaki kaka merci mpo nango. Bonne chance mpona concernant les 11. Un conseil par rapport à ça, parce que to souhaité qu'évidemment on a ici vraiment. Te, nga sikoyo na ngai yebise kaka ka ndenge nalobaki dernièrement ke ye nde mutu akonte mingi na bainvitation te, na bainvité te. A préparé concert na ye comme un grand monsieur, comme un grand artiste congolais. Aza déjà na talent na ye. Bainvité bayaka kaka koembellir eloko. Donc azala pena au four au moulin, amitia pena. Nayebi ke bapression eyaka ntango événement ekomi pembeni, bapression eyaka. Aévite mingi badistraction, aévite mingi balobaki, aévite mingi. Donc azala peut-être moins un peu retiré, aconcentré mpona, parce que échec, ata biso toye, soki échec esalemi, bakolobela yango ye, okopana. Et puis omonaka nde bato bawanganaka moto oboyaki faute na biso, ezalaki biso te, bawangani moto. Donc mpo na ngai, aza frère na ngai, nayebi ke oza na talent na yo wana, orchestration evanda kokonte plus na biso. Bato tokoya kotala yo te, to biso tokoya comme bainvité te. Konte na liboso na yo, parce que moto asignaki contrat na moto asignaki atelema liboso ya scène wana eza yo. Donc baotala yo, biso toyaka ata mosusu soki permettre ke naza sur place, toya toaccompagne, totie ambiance wana so mpo bato batikala nango na bahistoire ndenge ezalaka, comprendre? Donc koyokana eza bien, mais boyokana mpena, bozala na franc parler, ou soit bokutanaka kaka so boza na baévénement mpona barespect ezala. Ta soki camarade epe eleki makasi kotonga mpe, ntango eyaka lisusu, bato basilika su makasi, eya kokóma nole père na biso atika biso na père na biso aza soka na mokili lelo, ebota su problème. Bayokani, après ebota problème ti liwa. Donc boyokana mpe bozala na franc parler. So bomoni ke bolingi bozala, bozonga bamaster, bozala plus master na baévénement na côté moko important ya art. Et puis moto amigérer makambo na kwe na ye. Espo mosusu kosangana trop mpe wana, monaka bato asongisongi ya kota Fabrice, bato asongisongi kota Deplick, bamosusu bamona neti baintérêt na bango ekufi. Bato mosusu basalaka boye te. Ata mosusu alingaka azwa makambo pa Deplick, ake mema kuna pa Fabrice, to ya Fabrice akopesa pa Deplick. So bino kotie deja mire wana, bamona no fo baluka kaka fuite mweya. Mais bazala mpenza na respect mutuel et puis bazala na franc parler. Toyebi monde ya musique yango nde ezali. Pavalotia, yo ti olobi, natikelaki yo toloba, parce que c'était important, parce que bango mibale wana, que ce soit Deplick, que ce soit Fabregas, baza bato barespectaka yo makasi. Basantaka yango vraiment. À chaque fois qu'il parle de toi, bazalaka na respect moko boye ya makasi mpena par rapport na yo. Et puis c'était normal quand même kopesa mpe conseil na yo, mpo baza baleki na yo, baza bacollègue artiste, mais baza quand même baleki na yo. Ba bapatron. Baza emprunté nzela moko boye oyo. So bafuti yoka 10 fiches de paye, mokanda. So ba promesse d'embauche so. Donc nde baza na bako, baza na baemployé na bango. Baza baemployé na bango. Donc voilà quoi. Donc baza bagrand monsieur, hein. Yango nalingi bazala na franc parler. Franc parler kaka, bafranc franc kaka, po monde yango kosa kosimba, kotika kosa koleka mpe ezali. Mais une fois de plus encore, en tout cas bonne chance na Fabrigas. Mais ngai nazelaka ye kaka mokolo akobenganga mpo tosala clip. Clip Toseyembani Amour vrai. Donc nazelaka mokolo akobenganga ngai. Nasalaki déjà pas un, deux, trois fois, mazalaki occupé, bapériode oyo azokende concert à Lyon. Alors namonaki ke nako embrouiller moto te. Mpona nini? Bon, déjà kaka neti nalancer le message, nazelaka mokolo akobenganga kaka: "Ah, vieux, nde nini, naza presque." Po alobaki na ngai azokoma producteur même ya nzembo yango. Oh, na production ya clip, bacharge tout na promotion. Mais monayebi te soki contretemps euta wapi. Bon, nga nalance kaka te. Donc King Duma Masanga, Dide Duma, Bogard de Côte Azir, nazozela kaka. Nazozela kaka ta mosu avant le 11 quoi. Bon, message yango wana déjà ekei. Maestro Fabregas, yaya na yo, frère na yo Bapavalotia azozela clip na bino. Boyembaki nzembo ya kitoko, bosala mpe biso wana, boclipe yango mpona bango bazwaki na litoi te, mosusu na miso, ekosala mpe bango bien, emarquer mpe moment wana, po olelekaka inaperçu, esala bato bien. Boboma nde balobaka ne pas tuer dans l'œuf. Bino moko bosali yango, bokende yango jusqu'au bout, donc esala mpe na grand plaisir. Pavalotia, totala no élément oyo moko mpe ya bino, parce que yo olobelaka mpe bandeko na yo. Totala yango rapide. Donc Pavalotia, parce que yo oza moto oyo ozalaka, tu as le cœur sur la main, c'est-à-dire ozalaka toujours mpona baninga na yo. Naolinga Marano, s'il est d'accord avec moi, tokende na var, totala élément moko ya moko mpe oyo bobunda na ye. Totala yango biso rapidement. Vas-y Marano, merci. Eloko aseki bokao ye oyo ayebi, ayebi Diego Kao. Bino bana leo boyeba Diego Kao te. Diego Kao ye te, bapesi biso bayeba te. Oyo abwaka eloko ya maji yeyo Diego Kao. Natala image esalaka mpasi. Mpe luka pesi na yo te, nayebi ke mpe omotala malamu, mpe luka pesi na yo aye vie na ngai ana viva, boluka ye ana viva eteke so akufi ne boluka ye. Merci Marano Tunga. Marano Tunga, là où réside la confiance. Bobotolanga nyonso, me botikelanga Marano. Marno égyptien. Te, bazwa tu, batikelanga égyptien na ngai. Marno Tunga. Tunga, Tunga lo. Ye Tunga wana ya bakombo mo ezalaka mpe kote baamérique latine, hein. Nayebi te, akozala mpe moto ya bamexique, babilo mwa bongo. Ya kozala moto ya nini? Wana totali moko na Ya Kao. Totali moko na Ya bino. Kao. Diego Kao. Na ndenge mabe Oyo bozala na ye te mpe na na ndenge mabe te. Abwaki mbela. Te, mais aza na santa bien te. Obi nakanisaki liboso ezalaki nani, ancien président na biso ya mandefu wana atiki wana, ancien président na biso ya Quelle attention? Bon, ntango ya image ezobima, avant pene babimisa elongi bona, moto andotika mingi, baconcentre. Tika boye. Mais yaka aza na bato vraiment baexcuse nga. C'est un frère, c'est un ami, et ça se voit que aza na santé bien te. Alors nayebi te soki fo nalobela yango na TV, bato ya maison mère oyo tozali. Bon, nayebi mpena te, naomona te eloko nakoloba mpena na Vienson aza nano. Aza na besoin yango babi pendant qu'il est encore en vie. Vienson aza nano wana, comprendre, ata alongwa na ye, mais ba bon service rendu esalaka mpe moto mpe bakoki retourne oyo ntango mosusu azangaki kopesa ntango azalaki wana, oyo ntango mosusu azangaki kopesa ntango azalaki na maison mère. Atala na ye te badire, atala na ye te oyo elobamaki, parce que tozaka bato. Donc Vientione wana, petit nao okoka ndenge ozwilaka, okozwela bato mosusu visa to nini, okokozwela mpe visa à l'occasion de rien. Obimisi eta libanda, ata mboka David Mombele akendaka mingi wana. Elada. Lada te, ah. Elada. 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 Donc ata mpe kwa kote oyo omoni biso tu toza na bamoyen moko te, comprendre. Toza na bamoyen moko te, toza mpe na baétoile ndenge moko te. Motu na motu aza na ndenge atambolaka. Eza na bato mosusu ezosengaka fo botya ye poids mpo likambo ekende. Choix eza te. Alors nakoloba mpe vraiment na vie ntsone mpena ya liboso, nalobi na vie ntsone, s'il vous plaît, avec tout le respect possible, au pire que ezala malheur sur le moment, soit esala yango oyo rien. Billet, loba nango vie ramba no bazwi billet, so billet ezala 1200, billet ezala ngo. Bon, malheureusement, bapériode nga nayaki, bapériode nga nayaki, billet nango mai nayaki ezalaki ba 2700 bala. Encore apesi vie nanga parce que tu bayombe. Merci na colonel Emile, na masa nanga Didier Duma, na Toussaint Ndombele, batiaki mpenza la main dans la pâte. Ntango niki, ah, ezanga mpenza soki mwa quelque chose mo directement babakisi visa ezango re mpona Vinsone. Honneur na ye eyaka mpe mpona babiso baoyo, respect na ye emataka makasi mpona babiso baoyo. Ata totumboli te, tokotumbola nani? Fo totumbolaka ya des fois, fo totumbolaka ye dans bon sens, na ndenge ya komanke barespect te, mais na bon sens, ekotiaka mwa kotia mwa dikidiki na ndako te. Parce que biso nde toyebi Ventione bien, bato oyo batalaka ye na TV te, comprendre. Donc s'il vous plaît, le roi de la forêt aza petit na yo. Visa, c'est rien. Yo mpenza ambassadeur de la paix, o petit no Pavarute Boilotin, procureur, oyebi petit apromete akoka komanke o respect te. Nasalaka mpe effort nakwea na mbeba wana te, bien ke na parfait te. Peut-être okoyoka ata maloba na nga, yoka ata maloba ya nga. Moto nazangi million, mais naza na million ya sagesse na savoir. Bamaster mosusu mpe toza na bango oyo bamimoni ke baza na bamoyen. Fabrigas okomema mpe Diego esala osumwa waw avie na yo, ozoya na tourne. Nga asengeli ye na TV, soki esalemi te pa ya vie na biso, okosala yango mpe ebimi susu monene, opesi grand cœur. Je ne pense pas que soki otieka totie ta mosusu opesi Diego visa nde ebomi makambo. Nono, ebakisi na kini déjà. Diego komona ye boye, je vois qu'il n'est pas vraiment, peut-être faut kota na hôpital, faut batraiter ye. C'est vrai, franchement, tout se voler baface te. Si j'avais des moyens vraiment, na ndenge na nga na kosala yango mpona bato ebele, mpo bato na nga bayebi badiego wana, baza bato na nga, bayebi nga. So ezali nakabolaka bamaster, boza ebele, totanga bakombo mingi te, me natangi nanu Fabrigas vie na yo. Soki mpe moyen ezali, okende na hôpital, basali ba check up. Héritier Watanabe, frère na yo. Goga toto atembe wa ndeko na yo, mutu nokutu, mutu nokutu, oza na quand même, Nzambe asungi yo, oza na quand même apa pa na yo, osali na musique na yo, mais partage ka nde opartage na basheke kaka te, partage na bana ndako, partage na bana ndako, na basheke kaka te, na bavotour te, mais partage mpe na bana ndako. C'est-à-dire que aza frère na yo. Esali nga mpasi komona Diego na état ya santé wana, pendant que toza quand même, toza orchestre oyo eza na bamillionnaire ebele, orchestre oyo ebimisi mpena bato ya bamoyen mwa ebele. Tosobe tosangana, tobe tosangana mpe na ndenge ya nko, moto azanga 1000 1000 1000 ti tosangisi mpe tosungi moto. Mais ndenge ezalaka ke tata mobici mpe wana mpe petit na yo. J3 de Mimbongo wana, mutu na yo, master na yo, santé na ye namoni yango bien te. Chez Putu Fondé na États-Unis. Ah, ye fondateur, hein? Fondé, Fondé. Kombo na ye Fondé, Fondé, s'il vous plaît, la gamme. Ah, yo problématique. Te, kombo na ye bina Fondé. Ah, ngai ayebaka te, oyo bawelelaka yango. Te, na Yolo, na ndenge na Yolo. Yo mwana Yolo? Te, na nord ya Yolo. Bamasta tu bando obenga chez la Putu Fondé. Wana ete kwa kasi. Fondé, kombo. Bo président ezalaki nani? Fondé ezalaki nani? Tostao. Président. Tostao. Ah, mais mosika sika oleki, alobaka maa mosusu te. Mosikile, bon, mosika azalaki na bango, ayebi bango. Omoni yo, donc toi na biso bapaya. Te, mosikile ayebi bango koleka ngai. Kasi biso to bapaya te. Nandimi na mpena mopaya. Donc vie nanga tosi obaka la rebelle vie. Vraiment. Petit na yo. Bon, moto ako se sentir lésé, a excuse nga. Peut-être je peut-être na nalobi mabe, mais nayebi ke osendika bandeko basunga ndeko. Nayebi ke nde toza to na bandeko oyo baza na mo bamoyen koleka bandeko mosusu. Alors ntango oza nango, faut pas ke opartage kaka na bavautour, bato kaka ya mokolo, grand prêtre te, oleki bango te. Totala bato topartage baaccident, bato rata baaccident, bacrash ya baavion, bato baaccident na babus na banini. Nous sommes une grande famille, famille moko monene quand même, famille moko bénie, hein? Famille maison mère eza quand même bénie. Alors soki mo bamaster mosusu baza na mwa nini oyo amoniki akozala na mwa 3000 $ mo ezosala yango eloko te na place ke emela bachampagne na masanga, esunga ata vie ya moto. Merci beaucoup, Pavalotti. Ezalaki page na lingai topartage na yo parce que moi, quand j'ai vu l'image en question, moi, ça m'avait dérangé. Natalaki Diego, namoni mpenza ça se voit comme ça à l'œil unique, santé na ye eza mpenza bien te. Et avant qu'il ne soit trop tard, avant que lobi tolokela yango bamanete ya mwindo, tolokela yango baveste, tokoki kosunga ye pendant qu'il aza na wana bacercueil ebimaka mbangwa. Pendant qu'il est en vie. Moto okuta banda kobundela baartiste, ye moko kutu ti lelo, ça fait plus d'un mois bandako wana eza na morgue, azangi moto akobundela. Ya lokola savon, savon ezwi salité, nani akosukola savon? Ah, viens, ake na bord na ye. Chaka Congo. Ake na bord na ye. Ye mobundeli bato, azangi moto akobundela ye. Ah, kuna susu mbongo ebimaki osu moto mosusu. Bakatakata ebimaki, ezwaki mbeli. Ah, Congo, mokolo nini tokozala honnête? Quel peuple? Peuple ya ndenge nini? Peuple ya ndenge nini, bandeko? Comment se fait-il yo mpena mutu oyo eza mpo esungaka mutu mpona et puis dépense ya libela bosalela moto wana, esuka mpe ta mosu yango wana omi batombe, batombe banini, boyoka lisete ekotelaka te mabe wana. Congo, tokaka soni te, franchement. Soni na Congo, stock ya soni esila. Esila. Esepuisa. Telefone, atuna na oncle na ngai waze kwa. Otuna monstre. Natuna oncle na ngai, oncle na ngai Félix Wazekwa. Tala oncle, oncle. Mpo na nini kuna oncle na ngai Félix Wazekwa, mpo na nini na Congo bato basila soni? Parce que yo moto oyebi kosala formule ya verbe, yo moto ya na meka na korépondre bacongolais mpo na nini na Congo ata likambo ya koyokela soni, mais esusu oyokela yango soni te. Bapesi yo mpena par exemple 10 000 ya mutu, oyebi mpeke motu wana ayebi ke eza 10 000, moye okomisi yango par exemple 7 000, mais olobi mpe kaka ezalaki kaka bongo. Mpo na nini? Oyo moto okipaka makambo bien, soki olobi yango susu bien, esala bato bien banoka. Encore une fois de plus, ye amaniola pena. Donc maître Serpent Fabien, yo moto ozalaka na vie Yuyu Kabwiku, topesi yo yango te. Donc mpo na nini na Congo ata likambo ya koyokela soni, mais bato bayokelaka yango kaka soni te? Te, monstre alandi et puis réponse akopesa. Apesa, oncle, faut pesa. Pavalotti, tokabwana bongo te sans pour autant tobeta lisolo ya mwana na yo artistique. Nde tosola boye, tobeti lisolo, toza na dynastie wana, œuvre na kati ya dynastie. Mais qu'est-ce qui fait que, sincèrement, wana azala franc avec toi? Yo ozala devise. Voilà. Okomi so franc. Mais qu'est-ce qui fait que oza so? Nazala mpena franc, tika nazala monnaie locale. Mais qu'est-ce qui fait que Eboalotin et Ferre Gola bofaire rêver biso? Ferre nayebisa biso ebowa toza kokende mikili, okoyemba na miracle. Malheureusement. Donc otika bato, botika bato na eloko wana ya somo na miracle. Boyembaki te, makambo eyaki ndenge elekaki, opesa baexercice. Ferre Gola ye mpe na bamakambo minene, tout ça, mais boye kokutana na dynastie. Mais qu'est-ce qui fait que ezopesa biso oyo tozelaki te? C'est le moment est mal choisi par rapport ya collaboration na bino, to yo nde ozopesa sur Ferre? Parce que ça ne va pas, tozosentir yango te, œuvre na bino wana. Non, en fait, œuvre eza bien réalisé. Omoni nzembo eza très très bien. Donc na Afrique, na banews naza nango na batracy eleza, apesi bambote place aza, ba DG Polo place azali. Vraiment, eloko ya liboso, encore une fois de plus, napesa na kulutu na nga Ferre Gola le Padri moyembi merci mpona opportunité. C'est bien que toyembeli ye, aza na nga ntango nayembi ye aza na mikili, seki akonetaki mwa baproblème wana. Alors après wana nga na voyage mpe lisusu, tu vois. Donc ntango nazongi na Kini, nasalaki kaka presque 2 semaines na ye mpona concert na ye ya stade, na voyage lisusu peut-être, mais déjà. Ba news na ba information nyonso azango ya bato na nga babunda sur terrain na ndenge ya Congo, na ndenge ya kilocal, eh? Kiloko eyekende déjà bien. Ezalaki na mwa lenterisme, mais sikoyo edécoller na babaffle nyonso ya Beau Marché ezobeta. Bato ya Beau Marché, nga alingaka te bato botala nga na Beau Marché wana, quartier na Quartier na biso. Quartier na biso. Bamaster Beau Marché, botala, bokomela nga so makambo oyo pava otala beza ya solo. Tobuka. Te, nga na nga est-ce que so nga na likia na TV mpona nakosaka. Bokomela biso soki nzembo ya Pava na Ferre Gola ezobeta. Drone, donc drone ezo se comporter très bien actuellement. C'est vrai que ezalaki na mwa lanterne moko na ebandeli, mais bato bandi kodécouvrir. Ebemba te umeli na morgue, jamais bakoki obengango vivre frais. Pertipi binda Maxi Cibwina umeli na motema no wana parti le padre ayembaki bemba te umeli na morgue, jamais bakobenga yango vivre frais, comprendre? Est-ce que vous décevoir Ferre était par hasard? Parce que atie mayele, atie énergie, atie ba moyen, bino boye po Kodécevoir? Non, c'est ça. Boye sikoyo po bovandisa eloko. Maintenant, l'impression que ye moko azozala liboso, bino bato bocollaborer na ye, bozopesa même énergie te. Mais est-ce tongo topesa mpe même énergie te? Ibi te, tongo topesaka motu même énergie te. Non, motu na moto aza na énergie na ye azopesa, mais tokopesa mpe ka même énergie te. Opanda album eza na 60 titres, donc c'est vrai que aza na difficulté ya koréaliser makambo tout, parce que face à baclip ya nzembo nde moko nanu, face à baclip na babiso, donc aza mpe mutu. C'est vrai, album ezalaka eloko ya 2 jours, 3 jours te, ya un mois, 2 mois te. Donc album eza na batitre ebele, bato bapesa yango toujours chance, parce que nga nasepela album yango, parce que ntango ozocontinue koyoka, donc c'est-à-dire album ya ndobunda na baalbum ezoya, parce que nga, mpo na ngai, eza album namoni ekosala ntango ba 3 ans, 4 ans, toujours eza toujours. Pourquoi? Parce que banzembo eza ebele. Soki motu moko abimisi mwa de nzembo moko mpe mosusu ebimisi na dynastie, ebandi soki kobunda na banzembo wana, parce que répertoire eza quand même molai. En tout cas, bato bayoka drone, bakocomprendre que non, mosala esalemi très bien. Naza mpe na nzembo moko toyemba su na artiste moko ya monene kaka ya Congo, naotanga na kombo nete mpo bato bazonki oyo bazalaka trop comprendre. Donc en tout cas, une fois de plus, apesi merci Ferre Gola. Namonaki yo mpe na Olivier na studio, tout ça. Te, wana na ndo accompagner master moko boye, na ndo accompagner mwana mai moko boye, ndenge ezalaka, totiaka poids partout, biso mpe batia biso poids, ezoprendre donc. Ferre Gola oyo bokataka biso na miracle ere botravaille na Ferre, odécouvrir nani? C'est là ce qu'on a expliqué yo. Vas-y. Le difficulté eza ke tovandi sur place te, tonde panza nteke, c'est-à-dire que ye azalaki parce qu'il fallait que déjà, mais c'est Sony déjà, fallait que Sony a clôturé banini. Alors ye fallait ayemba na mikili, biso oyembi na Kini. Échange culturel eza très très bien, très très bien, mais que so tozalaki susu sur place nde ezala kaka omoni topesa na idée sur place, idée en distance eza quand même. En tout cas, mais c'est un grand chanteur, ténor ya mboka na biso. Mpo na nga, une fois de plus, nalobi noni merci, félicitation mpona kotendre nga la main na opisi na yo, parce que album eza ya biso te. Kotendre nga la main na bamaster mosusu baparticipe na album, c'est vrai que, mais bato bakontinue koyoka dynastie, bakontinue koyoka drone, bacomprendre que non, mosala esalemi en 20 te, esalemi en 20 te, eza mpena mosala eza wana, mosala ya bien. C'est-à-dire que nga namonaka bavrai fanatique eza bato oka balandaka kaka motu te, mais bato bayokaka musique tout. Donc eza nzembo ya bagaulois kaka te, balotiniste kaka te, eza nzembo ya bato nyonso balandaka musique ya bien. Tout le mélomane. Voilà, ya tout le mélomane, comme Joe alobi. Namoni odeya na Adidas. Donc, dans un mois awa deya tokie na Adidas, namoni odeya na Adidas ozala biso jour wana. Oui, faut tozala. Botika biso na posa. Toya solo. Nga azalaka jour wana na Triomphal. Ozalaka la? Nazalaka. Na Triomphal. Triomphal, tozalaka biso no masala ngai, Papi Saidi, Trésor Tamba, Mopasa R13, Alex Ngongo, masala ngai, tozalaka jour wana na Boulevard Triomphal. Wana sina na to nakanisi masala nga te, Junior Chobo Cordon, ah, petit nanga te, mpaka se wana, ah, masala nga Toussaint Ndombele, encore une fois de plus. Ndombele, et puis cordon na biso mpe Henri Moladika, cordon Henri Moladika, motu na ngai ya palais, otika biso na posa. Na Junior Ndongala na pesi. Moko boye okoti kaka, bosali kaka. Tosane. Nayebi te. Ah, lisusu nini ya Kaka oyo ekoyela bino po jour wana. Akuna mpona na Arena. Par rapport à Adidas. Ti mais bon, Arena, en tout cas, encore une fois de plus, na Bagaulois, Bagauloise, nayebi artiste, bino mpe boyebi artiste. Souhait na ngai eza mpena ke ezala scène moko inoubliable, ezala musique pena musique au rendez-vous, comme il se doit, rumba au rendez-vous. C'est-à-dire soki place wana saxo ebeta, grand prêtre Ferre Gola le Padre, to so place wana saxo ebeta, sala mpena mwa effort wana, saxo mpena nde ezala wana. C'est-à-dire faut bamona mpena rumba moko classique, rumba moko, comme on peut dire, neti ya symphonique, rumba moko symphonique. C'est-à-dire que eza mpena classe oyo nayoka neti baodemba ya bavie Lutumba, basera kala. Donc c'est-à-dire que rumba représenté valablement na bason nango, na bafaisabilité nango vraiment. En tout cas, côté wana mpenza nga côté na osengo wana, nayebi ke côté koyemba, ça va, mais sikoyo bason mosusu ezalaka, ata mosusu ezalaki na studio, mais na live eta mosusu esalema na clavier na nini, mais betango kaka ndenge neti momi moko abetaki na Côte d'Ivoire. Momi moko abetaki saxo na Côte d'Ivoire. En tout cas, ezalaki wow. C'est-à-dire que place saxo ebetaki, place trompette ebetaki, place clarinette ebetaki, en tout cas faut ezala po epesa na pur, parce que ozaka même représenté ya rumba. Donc ozo représenter de la rumba représentée valablement. C'est le 20 oyo, le 20. Le 20 dans le 21. Le 20 avril dans le 21. En tout cas, tozala wana, toza déjà kutu wana déjà. Un mot par rapport à Bagaulois, après tout le monde. En tout cas, Bagaulois, ndenge boza na boya na désordre te, boya mpena boye soin. Te, Badidas oyo deya naomona wa désordre euta wapi? Namona deya Badidas ezobetama awa mikolo tuna TikTok, omona. Boya na bino teke, boya na bino teke na badoute na bani te. Vous connaissez l'artiste et l'artiste vous connaît aussi. Donc koyemba ezala au rendez-vous, la rumba au rendez-vous, la représentation de la rumba congolaise dans la nouvelle génération sera valablement représentée ces 2 jours-là. Donc, boya kutu soin, boyaka neti bokende na bal moko classique. C'est-à-dire que boya na bapalpe te nini, parce que koyemba ekozala. Et puis bamasa to oyo bauta Kini bayembaka déjà na ye. En tout cas, nalingi nayoka bino. Yo procureur. Nangi nayoka bino, parce que omoni, faut toujours ntango obeta na grand joueur, même ate ozalaka no moto aka bapasi kaka, mais faut mpe pasi ekomaka, pasi pene ekomi pene. Et donc en tout cas, nana master mo aza na nani, Ntielele, azoyemba makasi, ye mpena aza na makolo na biso. Ntielele, napesi wa mbote ebele, félicitation, courage, bobundisa champ. Obunda jour wana omi na biso na suka. Te, bango nde na ndenge chante, na ndenge chante mpena bitumba ezala biso tosisi na biso. Nalingi bandeko batali oyo lelo baretenir nini na baprojet na yo en une minute, et puis nga désannoncer nanga pour tokomi na so pratiquement. Voilà, donc eloko nakoloba, merci na yo ndenge oinvité biso. Napesi encore, représenter encore une fois de plus, na renouveler bacondoléance na ngai epai ya famille ya Janifai, vie na biso Lwambo Makiadi, vie na nga, vie na yo, vie na ye, vie ya petit ya bana. Donc voilà, moto ya batutu, tolela ye na kimia aussi. Eleki, eleki, il y a rien qui va racheter la mort à la vie. Donc c'est déjà fini mpo na ye. Tozwaka oyo ya bien azalaki nango e tocapte oyo ya bamabe to erreur to faute azalaki nango, tojete. Et puis bakondanaka mowei te, mowei bakondanaka ye te. Tosouhaite kaka ya son âme akende malamu. Encore merci encore ndenge invité ngai na émission. Donc ça fait un bail, c'est la première émission depuis l'année ebandi en 2024. Donc merci pour ça. Michel Kombe. Encadré les sorciers. Bino bandoki. Yakadra basorcier nyonso. Bandoki bongo encadré ba David Mombele, sorcier. Nyonso ya butu. Matope, sorcier. Butu nyonso, encadrement. Pardon, donc voilà, napesi bambote na nga mpena na maître Garou tout puissant, napesi ya yo, napesi bambote na nga na Julie Ppc, mon ami, grand chanteur na bango. Et puis nabosani te Adele Zantoko, petit na nga Geti Mungaps ya yo yango wana, na docteur Sylvain, docteur Silver, frère na nga, napesi wa mbote ebele. Maître Fabien Serpent, napesi yo yango wana, napesi. Bambote na nga na masa na nga moko ya mwasi nalingaka mingi, Yvette Malula na Lyon, Emaso Nangol na Lyon. Napesi oncle na nga Papi Duki na Lyon bambote ebele. Napesi mama na Juliana, Tania Dinayame na Lyon ba bonne guérison. Napesi bambote na nga lisusu epai ya napesi bambote na ngai epai ya Sharon Nkonki Badiama Nicole. Napesani te vie na nga Makwiza Ntiona, parce que tidi bayombe Lion ya Matania, liboke na ngai ya mpose na oleka kaka nazwa yango. Et puis nabosani te, napesi Pati la Cléopâtre, sœur na nga Mami Lolendo, Lolendo ya yo yango wana. Nabosani te Adelaine, Maria Adelaine Kavungu, depuis quelque part. Donc Adelaine eyo te quiero, bambote ebele quoi. Adelaine, nabosani vie Lombi, Mbuta Lombi, yana biso ya Dieso la London, Dadi Mavungu Vungule Vungus, beau frère. Aza cette téléphone nanga ti siko apesa te. Cette téléphone. Donc Dadi Mavungu, c'est un frère fratrie. Et puis Nicole, Nicoletta. Nicoletta Kalula. Mireille Kalula. Peut-être lumbaka lumbaka. Et puis Molatisi. Nicole Kalula. Biloko nanga ti siko depuis bakangisa moi sa vie Mabiala. Napesi bambote ebele quoi. Donc Nicole, napesi mpe mbote. Tosisi na biso. Nga mpe napesi quand même mbote na petit na nga Christian Mosengo. Place oza, de bonnes choses na yo Cristiano Mosengo, oyebi nde tosololaka. Et puis Alex Ngongo, papa na Mercial, tala kaka yo, nalela o ndenge nini nga asisi nanga Pabalo ti. Nga mpe drôle na love, bolingo eza bongo, parfois mpe omipesi na yo mais orécolter te eloko oyo olingi ye. Pepe mbongo moto yake bilanga, il se peut que ya manque semence na ye, c'est vrai. Pepe mbongo aloni manioko, botikanga après soki nakobuka mikwa pondu, eza normal, naloni bad tosukaka wana. Nga nakosengela eloko moko na nga. Nini? Na désannonce mpo natikeli yango. Mesdames et messieurs, ekomi na suka. Pavalotina yambaki ye, nga nakabonaka wana. Dide senga permission. Kaboni na biso wana. Epai ya mbando ya langwisi yo oyo ata korendre ngai visite, selon la vie médicale, kaka présence na yo Sylvirama nde ekoki kobikisa ngai ye. Nicole Ngadiazoa, Nicole Kalula, Adaliela Ine Kavungu, Mami Bakachwa, Joma Tope. Enchaîné kaka avant natuna yo moninga. Tosuka wana. Merci vraiment, merci hein.